Oui, bonjour, bonsoir, bande konanga ba congolais, bipai na bipai bozo landa ngai na ba etando ike na pesi mino bambo te belé, boyo boza ko landa ngai, bambo te biska bozali. Na ye vraiment na alerte monko très urgent, vraiment très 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 urgent bo landa ngai na bo kebi nyoso, vidéo na ngai ko sala mokuse, na ye ko pesa bino information oyo euti na source bande konanga bo landa ngai na bo kebi nyoso. Bande konanga bo yebi mikolo leka ki semaine passée na sala ki vidéo moko na yebisa ki bino na denosa ki ba makambo za oleka na Kisangani. Précisément la clinique universitaire oyo ba médecin ba koma ki corrompu ba médecin komi cop pona koluka kabola bato ba COVID-19 information na ekopesa bino siko flash na ekopesa bino na eko dénoncer bandeko ba makambo oyo eza koleka ezali flash info bola ndango na bokebi nyoso bandeko na ngai na équipe nyoso boza kolanda ngai siko bola na ngai naza na équipe na biso oyo ezali na Kinshasa eza ko travailler pe na équipe ya riposte. Ndeko na biso moko azosala kuna vraiment apesi biso ba information na source aboyi makila ya bandeko na ye bakongole etanga yango wana naye kopesa bino information ya bandeko na ngai bona ndango na bokebi nyonso bino nyonso bandeko na ngai boyebi bolandaki sikoyo en direct boza kolanda ngai bopartage video ndenge toza koloba bopartage yango vraiment boevite mpe bandeko oyo nano bakoti te bakota balanda biso vraiment na bokebi nyonso na ndenge naza kopartage naza kosolola bino na pokwa na lelo. Banenango likambo eza nini na pokwa na lelo na ekoyebisa bino afe mutu nyonso asensibilize to sensibilize bandeko nyonso na oyo nyonso toza kosala na pokwa na lelo eza mpona kodenonse bino bosensibilize biso mpe toza kosensibilize mpona situation tozala vraiment ozage na makambo nyonso oyo eza koleka na mboka na ngai bandeko bandeko na ngai eloko nini na ekoyebisa bino na pokwa na lelo makambo ekomi ebele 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 bandeko na ngai boyebi deja ke na Kisasa ekomi na systeme bato bakoma kosomba bibembe wana eza information peut-être nazopesa bino peut-être bosui boyoki yango wana eza information ya liboso naye koyebisa bino ekomi pasi pe mawa bandeko bazo comprendre te pourquoi situation ekomi bo information eza nini c'est pourquoi biso toza wana mpona kopesaka bino ba information na source yango te kopesa bino bachinois baye na RDC baye kosala nini bandeko na ngai boyeba makambo oyo bofungola miso ba makambo toza koyebisa bino makambo ekomi mabe deja eza na bato mibale balei mbongo na ekipe ya riposte bandeko mibale balei deja mbongo boyo baza kogere mbongo ya ekipe ya riposte balei mbongo wana donc baluki situation nyonso mpona makambo oyo ekoma lisusu grave na niveau ya kini bango balingaki ete lokola makambo ya corona eza na mboka bangai bazalaki meme surpris komona corona ndenge eza kose multiplier te susi nango ezalaki te bamona corona maladi oyo ya virus corona ese multiplie na kati ya bakongolais me bango moko baza ya kokamwa baza surpris komona ke bakongolais toujours maladi oyo eza kopanzana te epuis esali mpe badega mpenza te na niveau ya Kinshasa siko bango baza wana baza kokomprendre te bazoluka ndenge nini bakosala mpo balei deja mbongo ya riposte bazoluka ndenge nini po situation ekomela bango grave pe te po justice etia maboko na kati na bango te c'est pourquoi naye na koyebisa bino na pokwa na lelo bandeko na ngai bona ndanga na bokebi nyonso boyeba deja na Kinshasa babandaki deja babandi deja strategi ya kosomba bibembe boyebi yango deja bandeko na ngai na kini bakoma kosomba bibembe ya liboso yango na ifo bola ndango na bokebi nyonso naye konforme bino bamakambo oyo eza reyel oyo eza kosalema na kini bakoma kosomba bibembe ya probleme ya mibale bandeko na ngai bamoni ke situation ya kosomba bibembe oyo balokola deja erevese deja bakomi deja koyeba yango na Kisasa ndenge situation ekomi mpo bavideo eza ebele bolandaki yango mpe na baetando ike mpe na bashane na biso ya televizio na niveau internet makambo oyo ndenge todenosaki yango bamasituation ekomi ebele ndenge bakomi kosomba bibembe bazwi mbongo deja ya riposte bazoluka ndenge nini bakoluka mpo badefendre mbongo wana nzoka nde makambo oyo babanda yango kala bamission oyo ya bango babandaki yango depuis kala ya koluka ndenge nini mpona koluka komultiplie malade oyo ya COVID-19 na kati ya république démocratique du congo me biso deja toza wana miso ga toza kolandela bango à la loupe toza kodenonse bamakambo oyo eza koleka bandeko na ngai balongo wana kosomba bibembe batiki makambo ya kosomba bibembe babandaki makambo ya kokanga bato en désordre na bahopito bomoni nyonso oyo elekaki na cinquantenaire ndenge bakongole oyo bakangaki bango ebele ebele mpe oyo bautaki na kote ya dubai bakonfine bango bato baza maladi te baresulta emonanaka te depuis ekendaki na INRB bato baleli bato nzala situation eza mobulu boyebi makambo oyo elekaki deuxième cas yango wana balukaki ndenge ya kokonfine bato kotia bato esika moko mpo situation wana baluka ndenge nini kaka mpo malade ekola
yango na c'est pourquoi tant que ba résultat qui n'a na inerbe ba résultat ya kaka te bazulu ka po ba transformer ba ka onay koma ba COVID-19 po ba lekki déjà mbongo bazulu ka ndenge ni ba ko défendre tant que pandémie ou ekosi la ba ba ndenge ba ko défendre mbongo yo o ba lekki ba ba ndenge l'état ko tuna e po ba ba ndenge ni ba le déjà mbongo na baza ba tomi ba le o ba le mbongo wana po na ko suki sa ba ndenge na ngai toye ba longwe wana ba monique déjà ko somba bibembe ba reverser déjà kaona ko confiner ba to ebele pona ko luka po ba kolisa ka ya COVID-19 ezo simba kaka te ba kongole ba fungoli miso ezo simba te mobule kotaki na ya patika kina bal na bango ya suka ba lobi o soki to beti yango soki simite ezali ka mosisi melika mo mususu tala ba yeki ko beta bal na bango ya suka ba yeko benga ba chinois na kati ya mboka bande ko bozala ki surpris bozo mona pena ba itando ikela ba internet ndenge za koleka pourquoi ba chinois ba yeko sala nini na kini wana ezali ekipe ya riposte moto basali kop wana 3e bal na bango babeti babengi bachinois baiko sala nini peut-être bino boza komitura bozomona bachinois baiko sala nini objectif ya bachinois baye na ba materiel na bango nyonso c'est-à-dire bango baye pona kosala ba test ya bato baza na COVID-19 boye baki ba materiel nyonso baye nango ezali déjà infecté na COVID-19. Ba Congolais ba fungula miso, toye ko fungula bino miso. Ezali information to zui yango na source. Bo fungula miso, ba teste nyoso wana ba chinois ba kosala. Bo meka kosala yango te, bo mekate ba matériel ba chinois ba yena ngo ezali déjà infecté na COVID-19. Ba information to zwa ko pesa bino e outi vraiment na source. Tala a na France ba bengani bango na Espagne ba bengani bango na Italie ba bengani bango na États-Unis ba lingi même koyoka bango te mais pona nini kaka na Congo eza poubelle te ba konti bo fungola miso bo juli biso ba chinois boye na bango po ba boma ba congolais e ko simba te to fungoli miso to e ko denoncer bino ezali information e uti na source bo landango na bokebi nyoso ba ndeko na ngai bo kabola video yo bo kabola yango bo partager yango te to ko sisa e kenena na ba WhatsApp partout bo kabola yango e bele ba ndeko ba yo kango na bokebi nyoso bo kabola yango s'il vous plaît ezali elongo toye kosala mpona tobikisa bandeko na biso bacongolais boza baza na RDC toye kobikisa bandeko na biso ya bacongolais bandeke bosala makasi video ekende mpo bato bayoka yango mpo tolingi badega esalema te na Congo toza susu na confiance ete ya INRB wana bazali déjà corrompi bazwaki déjà mbongo baliaki mbongo laboratoire wana ya INRB bo faire attention ba chinois déjà baliaki mbongo baye wana baye na système ya dona bopesi bango bango mpe baye komultiplie malade nde système baye nango wana bapesaki bango déjà mbongo bale mbongo bango baye wana mpo bamultiplie ka ya COVID-19 na niveau ya Kinshasa bandeko bofungola miso situation eye grave tango yango toza koloba na bino bandeko boluka déjà situation ekomi grave boluka ndenge ni bacongolais ya kobengana bachinois na kati ya Congo tala objectif bachinois baye mpo bamultiplie bamalade wana il fallait baye awa na France mpona nini baye na France te awa na France nde malade ezali na Belgique nde, na niveau ya Italie nde malade ezali na Espagne na États-Unis pourquoi kuna baza koya te baye kaka na niveau ya Congo nde ezali poubelle mpo kuna nde baproposer bango mbongo baye mpo baya ko affecter bino okomona batiche koto bakotia bino na zolo o baki kosala examen bokeba nyonso ezali déjà affecté ezali déjà na malade ezali déjà na virus ya COVID-19 bokeba bomekate kosala bateste wana yango mpona kosukisa bandeko ngai nazokende yango mpenza na lombangu mpo ezali flash nayaki mpona sala yango mokuse naye kotire attention ya bandeko na biso bajournaliste boye bobengamaka bozali bajournaliste combattant boreleye information oyo bokende meme kofuine information oyo na source na pesi bino bainformation ezali ya solo mpe ezali vrai euti na source sur ndeko na nga Eliezer mwana kolo lopango boluka bobatela bacongolais boluka bosunga bacongolais bokenda koverifie information oyo bobengana bachinois na mboka na biso ndeko Christian Bosembe information topesi bino boverifie yango eza ya solo bachinois baye na objectif moko mpo bamultiplie baka ya COVID-19 na niveau ya Kinshasa botelema bobengana bachinois bacongolais botelema situation eye grave bachinois na baye mpo baboma bino bale déjà mbongo bato wana ya ekipe ya riposte baza mibale bale mbongo wana alo babeti babale na yango ya liboso baye mpo basomba
basomba ba bibembe esimbite baluki ne ba confiné ba to na ba hôpital ne ba mona ki na 50 ans esimbite bale ya suka ya misato yango ba yeko beta ba yeko bengisa ba chinois po ba mi chinois ba ya ko affecter malade wana na kati ya ba congolais yango eto yeko dénoncer yango ezali flash to yeko pesa bino bo sala lombangu penza ba congolais bo tele ma bo benga na ba chinois na Congo ba ye na mission mabe ba ye na mission mabe sango Israel mutombo. Landela makambo oyo, bo landela makambo oyo na source, makambo to pesi bino ezali ya solo, vraiment na sana minute mingi te, na yeka kapona kabula na bino, information yo, na source peza o tozu yango. Boko toko landa na mikoleko ya, affaire ya, kwa affaire ya Fachi, boko landa ngo na KB TV. Kuna nde boko landa ba information na nyosu. Na suki yo na po ezali ya kile umoya, mumu kuse flash na zwaki, pona kabula na bino. Ciao ciao, ndeto kutani na mikoleko ya.